Mama na ngai, merde, eh, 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 merde. Mama ebouja fortement bato te. Merde, merde, merde. Oh là là. Putain. Merde. Merde. Oh là là. Merde. Merde. Papa oyebisa bana ba moto kuna oyo bazwa ndako ekoya. On a dit quoi en fait? Merde. Oh, c'est pas vrai. L'argent, oh, l'argent. Hey! L'argent, oh! L'argent, eh, l'argent, l'argent. Ah, mbongo, hein. Ah, omboki, muyibi to mbongo solo. Ah. Omboki, muyibi to mbongo solo. Putain. Bitongatonga ya ingénieur, bota nde immeuble ezokweya e immeuble ekoki te, ekwei nango, pardon badi. J'espère que bato baza kuna na se te, batravailleur, peut-être que baza ko. Ezela koleka nao te pare. Koleka te. Kota boye, kota boye, koleka kuna te. Koleka, koleka, asika ekoleka. Bazotonga yango mpe mba. Sixième niveau. Et c'est fou. Niveau etumbi na sa mabele na arrêt de chaussée. Arrêt de chaussée. Aïe aïe aïe. Niveau nyonso. Nzambe dépense. Botala ndenge immeuble. Quelle irresponsabilité. Awa toza juste na rond-point Africas. Mama. Moto akufi te, gloire à Dieu. Nzambe na ngai, baingénieur ya mboka oyo vraiment. Awa toza na Socimat, na entrée neti ozokende na Maison Kofi, na Socimat, ndako étage oyo ezokweya malembe malembe. Donc ezodinda malembe malembe yango oyo. Eh, eza ya nani? Ya mbongo moyibi ya leta. Mbongo bayibaka ya leta. Bayiba te kasalakela bango. Yango oyo ndako ezokwea malembe malembe. So otali yango bien, ezodinda malembe malembe. Si tokoma pokwa ekokweya no, ekweya nyonso na se. Yango oyo biso tosouffrir, bango bazotonga, balia mbongo ya leta moyibi, yango mpe ezokweya moke moke. Yango oyo botala bien, soki otali na bamire ya se deja ezobuka, ezodinda. Eza ya nani ndako yango? Eza ya nani? En face du bureau, un immeuble construit anarchiquement est en train de s'écrouler. On est sur Malemankulu, avant médecin de nuit. Tani odébrouille na brique moko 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 esilaka. Ça, c'est pas possible. Eh. Mboka mamutu ata eloko sérieux ezalaka te. Comment trois personnes mpe quatre personnes bazodémolir immeuble? Tani odébrouille na brique moko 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 esilaka. Comment trois personnes mpe quatre personnes bazodémolir immeuble? Tani odébrouille na brique moko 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 esilaka. Ça, c'est pas possible. Eh. Mboka mamutu ata eloko sérieux ezalaka te. Ndako oyo tolakisaka bino ke oyo ekweyaka na Socimat, oyo bato bayibaki mbongo ya leta, yango oyo bakomi kobuka yango moke moke, bakomi kobuka yango bamituka. Leta abimisi bamituka, bakomi kobuka yango ndambu ndambu. Eza pasi, eza pasi vraiment, ezosala pasi. Yango oyo bakomi kobuka yango moke moke. Déjà affiché, etengami mpe tomoni ekokweya, mais soki ekweyi na ndenge ya mabe, ekobuka nzela, ekobuka mpe bacâble ya haute tension. Alors mpona yango tosengi na nasengi na baservice technique ya hôtel de ville, nasi napesi bango bainstruction po ete bazwa kotala ndenge nini ya kobuka bâtiment wana na ndenge ya malamu mpo ekweya esala badégâts mingi te. Alors kolo bâtiment ayebani te, asi akimi na baouvrier, baingénieur nyonso bazalaka wana, basi bakimi mpe toza koluka bango. Mais biso faut tozwa badisposition mpo nzela ebeba te, bavoisin mosusu mpe bazwa mbeba te, et puis bacâble ya haute tension ndenge eza koleka awa ekatana te. Badisposition tosuke biso na niveau ya ville de Kinshasa, topesaka baautorisation de bâtir mpona baimmeuble oyo eza na rez-de-chaussée na étage moko. Alors koleka étage mibale, misato ti kuna likolo, ezali gouvernement central, notamment ministère ya urbanisme. Bato yango mpe toyebi esika baza te, soki baza mpe bakongo lokola biso toyebi te, mais tokoluka bango, totala autorisation nango bazwaki ndenge nini mpo batonga immeuble oyo. Na bandi ke bacondition nyonso ezalaki réuni te mpo batonga bâtiment wana. Les enquêtes sont en cours pour identifier les propriétaires. Bosuspendaki batravaux ya immeuble ya moto boyebi kombo na ye? Mais bien sûr, quand nous suspendons les travaux, nous arrivons par exemple, nous trouvons les chantiers toujours fermés. Oyebaka bamalisa ya bato te, ya bakongole te. Okomona moto mosusu na moi boye pendant les heures de service atonga na ye te, mais soki butu mosusu batongaka butu butu. Chantier eza ya nani? En tout cas, na mutu nozotuna ngai wana, nakopesa ndakisa après baenquête nyonso. Pourquoi? Parce que commission na ngai technique. Ya permis de construire, nanu baanalyse dossier wana te. Kolo chantier jamais aye na dossier kopesa ngai de manière officielle que voilà, monsieur, je vais construire, voici mon dossier. Parce que soki apesaka ngai dossier na ngai, nayeba, napesa yo lelo nkombo ya moto wana. Toexigeaka avant topesa permis de construire, toexigeaka certificat d'enregistrement ou bien contrat de location. Donc mais comment ngai nakopesa yo nkombo? Parce que nayebi contrat de location na ye te, nayebi certificat d'enregistrement na ye.